vérifiable ngai pasteur évangéliste nazo kambegli Jésus revient na makala et nakuta naka avant na la pasteur na lekaka ba pratique ya mabe na zalaka musulman na zako sala kisa ba quartier makambo na lo biza vrai vérifiable n'était mababi na monde wana et na banako pratiquer ba monde wana ya kisi wana et ko sala ba kisi bitumba ya balle ba démonstration ba kisa basi ba multiplication mozaki matel mebili na rosala na zaki vraiment na côté na ndema mabe na kinema ndema mabe na monde religieux islam et nga mala lobaka na finga na ngati na ba vérité et islam a bien vraiment izalaka te ndako sauté au islam e kabam na deux parties ya nous surtout wana nzamba zate mais shahada c'est quoi? C'est-à-dire quand shahada ça la blessure à se purifier na kata shahada quand on a l'isap et yo mo ba bilo zate ba ça ba misima ba ba bilo wana shahada quand on a l'isapi ba kata so shahada la ilaha illallah shahada na muhammad wa rasulullah wana ba sala il on est baïso bango parce que ba pambola kopé hein malgré ça nous ba dans bon ko na baï ba sa ba no baï bango te ngelo longo lisanga do to na ngala bila libuma ba esprit na ba so aliza ba jinno ba kitokitaka wa to zawo kitala monde wana tana kita ba compliqué ngala bila libuma ni ba bisa ngai na demi na eau de colonne nga ko ke bila eau de colonne za mina soki na hôpital ba mina histoire mo mulai na obeta kana bendika lisolo ngo et milango dans l'hôpital wa soki pesa sel pesa wani masuba na to ça c'est l'examen ngala semi ngala na wamso esprit na tira ngamba imona kati po na ngase ba na kinana sona ba jini wa esprit wana na ça bon que ba pesa nga passe partout numéro basi okanga basi na kisi pour mutu mo déranger nga na ngamba ba kati est-ce que na ngamba islam pesa na ngamba musulman kutana ke pa na bana sona ba pesa nga pour la numéro wana te ba pesa nga ngo pour la pesa ndeko wana wana okanga basi na kisi akola tata akoki ata mundu mwasi saye ba ete akoki ka lingibu akanga na kisi siko na senga bango loko ba pesa ka prière wana ngala bosa ba mbrianga ba longola na esprit na ngai na sur partenaire qui notanga la classe fondation minerval te yo ko senga kisi mususu okomi kuna makanisi wana bosa ne na senga bango parce que na sur que partenaire qui notanga la classe fondation minerval ba seka ngai ba bisa donc ici quand on a trouvé le numéro il y a protection na ju papier duplicateur na bonne pour na côté la toilette sopi mai na beti signe ya S wana batana na chance wana ba tableau dollar so les sur mon nom na beti pour neutraliser le pan mutu tout so ça makamnanga mutu wako ta toilette ça te à sa grand besoin de tout petit besoin de tinga sita makamnanga sungi na kata mamanzambe makasi basali musala makasi mamanzambe et là on a l'église de réveil qui montait à Mabé qui m'acasse ba pasteur vraiment bolimbisa so ba Mabé ba pasteur ba mité à Mabé hein tout le monde encore awa o ma musicien mukili ta faire combien de personnes sont liées ba famille et la famille qui na wa poto na asuni alingo ba na to chômage bazonga la mbongo iko combien de personnes qui a campagne na poto mi famille la poto ma bana hizi an mamna poto ame momboka to bandundu to kikwiti to nini braza to benini ba idiofa ani wala poto ils a pas si na pasteur ko neti na mona na bi azamwa na motote po akosangai abongwa ni pete po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le nazarete lipamboli oyo emonanaka tempeni mamakandi elobi kolabie mapapu masopi mafuta tokokisika na olongo na nzambe oyo babenga na makomi. Shalom, peuple de Dieu amoureux de Jésus-Christ de Nazareth. La vôtre, la princesse est là dans cette émission Table Sainte. Nous recevons des hommes de Dieu autour de ces choses importants, c'est très capital. Il est sur ces plateaux, l'évangéliste Arnold, a coupé cette option un peu, éclaircissement ya makam oyo toyo kaka, mais il y a salé là yango ki bonganga. Après ça kisi aidement makam belé belé. Vraiment, nous serons richement bénis avec à travers l'homme de Dieu. Donc, vous avez vraiment ma camobélé, donc découvrir des sources d'avantages. Mais le temps pour moi de retourner à la régie, un peu plus absolument pour que
tozonga tobeta masolango ndenge zalaki. Régie à vous. Etika et Nzembo, ça la plaisir. Na balamino sur les Nazaréens, la Salvation Ministry. Régie à vous. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Sakat. Sakat. On y va. Ah. Salaboye, Salaboye. Assis sur son trône. Salaboye. On y va. Assis sur son trône. Encore, encore, encore. Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Yesu azaya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Fandi saye, fandi saye, fandi saye. Nazo mono te tika Yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi, afandi. Salaboye. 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 Gatela Yesu le sako. On y va. Gatela. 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 Kaka. Kaka. Yambalo ya taba ministre bakokata. Nazolo bakatela yelo sako. Katela yelo sako. Katela. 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 Nazo monote. Nazo monote. Nazo monote. Nazo monote. Salangobo. Dosé. Tolobi à tout. Yoka. Merci. Tolobi boye. Yambalo. Ataba ministre bakokata. Ataba Mobaya Mungu iko wapi, mabea nzambe za wapi? Priscille, Nalingio Mingi, Nzamba Pambola, Maman Françoise, Bendi, Bisiko Zali, bisous, Kola Pambola yo. Neka, ma soeur, de tous les jours, de chaque instant, depuis, on est là, par la grâce de notre Dieu. Maman Lauriane, depuis l'Afrique du Sud, Nzamba Pambola yo, maman et la princesse Zoé Tiffany. Pour la unité, Papa Guy là-bas, en Afrique du Sud, Libota Momba. Et oui, Nanaël Sacré Eden, Nzamba Pambolabino, na Pessi big salutation, là-bas, la de la France. Là, je vois précisément maman Myriam, maman Myriam, la prophétesse Myriam, depuis France, Nzamba Pambolabino, pourquoi pas, maman Judith et Papa José, na France, maman ya Shekina, Nzamba Pambolabino, surtout, na Pessi Binoba. Shalom, Nabino. Je suis avec l'homme de Dieu, Mbote, Maman Tiffany. Évangile, santé kito quoi. Santé vraiment ngolo nsa no battre so toujours nanga muna pe. Merci nangam na biso, moso ele kamalamo bande ko bamone lisusu témoignage na beta bango. Vraiment. Voilà 2-3 mois ya mbote et puis on me capte ko zonsa makanisa bato po ba yeba solo pe ba confirmer que yo utaki penza na misala pa matima solo to sola lelo ezami mingi misala oyo salaki. Na pesi mbote na ngai na papa Pichu Nyimbo na États-Unis bisiko zali na papa Pichu Mukwamba na Paris bisiko zali na Yolande Ibobo na États-Unis pe madame na ngai et chérie na ngai maman Mitrani Mobiwa bisiko zali pe église Momba Jésus revient na pesi mbote. Et nayebi que na loba déjà une photo 2 fois déjà la chaîne na biso déjà makambo témoignage na nga so na bo sanité et ils ont vrai peu vérifiable ngai pasteur évangéliste na zo kamba église Jésus revient na makala et na kutanaka avant na la pasteur na lekaka ba pratique ya mabe na za ka musulman na za ko sala kisa ba quartier
makambo na lobi za vrai vérifiable na lekela ngo délivrance déjà na bongo la motema na tika ba viwana mais c'est juste on nzamba yebisa soto lobi na lobi la kango pona ko bife ba na nzambe mutu tu ba kinanda kwa nganga e ba bongo la mitema ba bima na monde wana e na bana ko pratiquer ba monde wana ya kisi wana e ko sala ba kisi bitumba ya bale ba démonstration ba kisi basi ba multiplication mo zaki matel mebeli na rosala na zaki vraiment na côté na ndema be na kinema ndenge mabe na monde religieux islam et nga mala lobaka na finga na ngati na ba vérité et islam a bien vraiment ezalaka te ndako so te o islam e kabana na deux parties ya nyoso tu wana nzamba zate e nzambe aza ko confesser nzambe na ninga bosolo bisiko ni nzamba zali par rapport à expérience na yo au moins que islam ya solo ezalaka te par rapport à expérience danga même si na kata makomanda na sotangi bible islam a bien ezate ba preuve ezali ya liboso bango ba confessaka Yesu comme prophète ba chaki nzambe te wana liboso bango ba baptême au nom de Jésus te o ba bi muto azui baptême ndi ba za sauver c'est que tant yo zo baptême muto za se ba za sauver te religion wana ba za sauver te musulman ba za sauver te ba ba kenda ba katika shahada ba kina sala blessure chaque vendredi ba kina jumato na ba prier na ba particulier ndako asala blessure kati ashahada ba kata resili mais baptême shahada c'est quoi c'est-à-dire kati shahada asala blessure à purifié ndakata shahada bakata na lisap et yo mo ba bilo rezate bato sa ba misima ba ba bilo wana shahada bakata na lisapi bakata so shahada la ila la shahada na Muhammad wa Rasulullah wana ba sala bilo na bangwana mais ko yamba Yesu okufina Yesu sekuna Yesu bamba sala da ngote ilo ko ande esa ki ba ke no enfer wana ya liboso parce que ko blessé bango tena ngala ba mamuza kata bible ba ke na enfer pour muto yambi Yesu comme continue obikisinda za sauver parce que Ismaël nzamba sauvaki Ismaël tant akendaki nzamba bisaki mama na Sarah ke azong saina nda kwa za bon soki muto ba ndimaka Ismaël nzamba sauvaki wana olete bisolo esama de le kasiko na ta otoza o za tant que elle le fait salima pour église neto lama siko soki bango ba yambi Yesu te pourtant on lève salima ba to ba sauver ba to ba yambi Yesu ko mo contrôle obikisi ba to mon vie sanctification tant on lève salima ba ba neto lama mais sadaka na ba sala soki ba kelete ata chrétien o ata mona banga nzamba madana bango ba ko kendete ko gêner ko sala malamu liko ba te ko kende lola on a pendant combien de jours baza ya un mois ba ça un mois na ba so 30 jours na bango ya jeune ba to salango baza pena tabaski na ba ramadan la bango ya bilo wa sala kana eliko ba te yango ko solola ko sala malamu to pe ko sala ba doko kabela ba mbongo ko sunga ba ko za mtema malamu liko to ko ta lola poko ta lola il faut ozo baptême au nom de Jésus okufina Yesu sekuna Yesu nde otamboli na vie ya sanctification nde okota lola okozo pe baptême au nom de Jésus to mona sanctification te okota lola to tikala likamalo les ba principe okota lola eza mbongo te eza ba don te eza ko zwande baptême okufina Yesu sanctification nde ça okota lola siko pas la bango ba so baptême au nom de Jésus te ba otikala à moins que passe la deuxième enlèvement et tant que ça le deuxième enlèvement c'est l'Apocalypse tant que ça le ma babi tant enlèvement ça les 5 vierges folles bozala ils sont 10 vierges folles wana babetaka ya zoba na maïle c'est-à-dire 5 ya maïle et 5 ya zoba ya maïle ça banadi ba o ba ya na église ba tamo la vie sanctification et bango ba milengi so yeso ayele le to lobi ba neto la ya zoba pendant que tote ya bango bongo la motema bango ba ité et raison la réunion na ki osana kindumba na sa no muki e mona église e mo sa kindumba bango so enlèvement ça ba otikala si kota ba otikala enlèvement to salima les 5 vierges folles ba otikala wana et antichrist c'est awoya akoya ko maltraiter nde bango yana tuni par évangile yo eloni baisa pende comme ça ne tu ba mismo so za musunyo yina bango pende na makamna bango lingango sute eloni baisa bango parce que ba pambola ko pe malgré ça no banozo mbongo so ko na baye bango basa bato ngo baye bango te ngelo ko longoli sanga do to na ngala bila liboma ba esprit na baswa liza ba jini ba kitokitaka wa to zawo kitaka monde wana tana kitaka ba compliqué ngala bila liboma siko ba bilo na bilo basinga la pesa ngote ne kimisanga na église na kilo lukanzambe nde wala mala kabwana bangone ya pona lo banga be sanga liboma elo kabwana bangone ya ngwana elo mwana kabwana ya ngwana ya ozolia na fulu ero da kufa ya mso fulu wala ngalo ngana kufa ya kala kunanga deja kala siko nzamba sanga ngulu na bika na ngana longo na monde wana to se mibeko pete na to sanga te koto ça c'est trop dire izaki ni babisa ngai na 2000 nga eau de colonne nga kwa ke bilanga eau de colonne za milango soki na hôpital ba mina ya histoire mo mulai na obetaka na bendika lisolo ngo et milango za na hôpital wa soki pesa sel pesa wani masuba na to ça c'est l'examen nga se milanga wana na na wamso esprit na tina nga mai mona kati
pour na ngase ba na kinana sona ba jini wala esprit wana na ça bon que ba pesa nga passe partout numéro basi o kanga basi na kisi pour mutu mo déranger nga na ngamba ba quartier est-ce que na ngamba isa ma pesa na ngamba musulman c'est na ke pa na bana sona ba pesa nga pour la numéro wana te ba pesa nga ngo pour la pesa ndeko wana pour na kanga basi na kisi akola tata akoki ata mu mo so saye ba ete akoki ka lingie bu akanga na kisi parce que là c'est nga bango loko ba pesa nga prière wana nga la bosa ba mbriya nga ba longola na esprit na ngai na sur partenaire qui n'entend la classe fouta sous mineralité yo ko senga kisi mususu okomi kuna makanisi wana bosa nelo na ina senga bango parce que na sur que partenaire qui n'entend la classe fouta sous mineralité ba seka ngai ba bisa ba mwana mobile to yokio lobi na tongo ile so demi na eau de cologne na pena ndimi parce que muta initial na monde jinia te mata la connaissance par faire habiter il y a ça mwana classe parfois bo senyana était comme non 7.5 na série wana et peu à la Congo ça a raté pose on bien fait qu'il est Brazza et pose on bien Brazza so on bien fait Égypte parce que Brazza ya kana rare au monde on pété il faut qu'il est Égypte au de colonne tant on ika aux moi la classe était comme prix wana na zone na ba retour na bela ba bo kanga côté on a que des mots ka ba tumawati na bela ko na la kanda na bela ba mo konzi mon continent le baba beta ka kara le ko ba bingate pardon oui mon continent ko ba ka fa ko be ngate mon continent mon continent te azam pu ko na ko chori ne uta keso ajo kufa so wa obengi mo konja bo mon continent le baba bo ka ngai bakateli o batoi baka kara ba no ko sko na di muto bo sha mona jini ba no gangile kanga muno ko na yo ko ndimi ko njuta ndimi tana ika konza ba mon continent le baba boko yo ka ngai tana so la mwalimu wana bazonye ni ngamba mo ba mwana mbayi lobi ya tongo so dem na ode ko so na ngote to pe suka 15 so ko na ngote to moto to minda na no moto abuye be liboma ko yiba te luka mo avant normal ko yiba te so meso parfait wana so na tali na message na senga te na ko senga ba tuté na nyo famille pe ba mbongo na ko senga bango na message te so ba tikenga te na yiba na ko yiba ta grand frère na bo mfa téléphone yiba ta android mo na ko teka na so mata parfait ba bonga pe na yiba so na yiba tu mo na moto ta condition ta ça parce que les gars ils montent ma bena yo so pour ba beli sanga liboma mama na luka mbongo journée mati 12e mbongo ezo maté na kina na toilette ça misa 40 na to iba fa fumu to mo ça 40 wala monde ba quartier to misi 40 to numéro ya protection na ju papier duplicaté na bonne pour na côté na toilette sopi mai na beti signe S wana ba na chance wala ba tableau dollar so so monango na beti pour neutraliser le pan mutu tout so ça makamnanga mutu wako ta toilette ça te à sa grand besoin de tout petit besoin de tinga site makamnanga tala si la beti na sopi mai wana ki de resta yemo lisi faire pesinga résultat wana na pousser mon kata sokolango na lisi faire yemo na kina sokolo li pousser wana na la pongi ba na 12h ti 19h l'esprit on va baisser de la 15 ba kuti ko l'esprit ya ba quartier et protéger nga ba ba ni bitumba entre deux mondes wana ba deux temples on est pela sur moto et ça histoire mo la makas tous les deux temples on est périmoto ba quartier périmoto et maison périmoto so tant périmoto c'est ko ndeko to travailler ni wala pa ko musanza na Inès on a fait na nete ye pe ka même jour ya butu ma mona ça ma ako so ba jini ba kanisi ko ba bo travailler le wana ye le roi yo travailler le wana ye yo sko be ali bon la place na ye so pesi ba parfait en train de bien ma place parce que bilo bo sali bo tumi ba temple so moto ya bango na biso tuma mi moto so mwalimu ba so na monde dîner o kamwa oh bino na sana bino bo travailler sur bino ba quartier mais faut ko ebisa ngai parce que tant il est na bimi na obeta masoda c'est ah ngapena kino so na bango ba compliqué na ba liboma nde lobi na to kima na église to ko le kana délivrance to bon na mutema na mala kanda makazi na vraiment na c'est na bon na mutema na ibandeli so na famille ko na osambe ati il faut bimela ngai. OK. Babimela ngama bula moni bango. Babimela ba banu. Ko ba na sa ba réclamer ngai parce que na baluka ngati na futa bilona bango na kima. Ba réclamer ngai. Ba di mango bino mona ka ba zande ni kusemila. Oh jin et ça dépend esprit à musulman ou qui c'est esprit mutu. O qui ta jin net o ngala mona ga di mukuse to za par exemple mabele ngolo ya ki mukuse a. Ala tinzambala ta sibil li papa pied de Jésus ta mino milaye et meti a wa atanga soi mandefu mukolo vraiment. Atanga so solo ya kopola pour avoir qui ta dîne canfiré ou dans le cimetière solo ko aussi porter de ta de quitter de biso de zubino de temu panza tout na so moté ni mpanzi ko panto ko aussi to tenu mpanzi to za l'attentif ko mambolo o to ki ma solo za bimisa ba yebe de solo ko poto o aussi porter de c'est que là ba mise so so a rené supporter ko mona bango te par rapport à esprit na wa faut quitter soit ça mir mo loba ou mir loba soit a quitter nzota mutu mo loba soit ni lamba
olandi soit tu as chassé à kiti soit tu vas monga mutu loba même temps monate wana par rapport à mutu esprit ya mutu waza capacité monate même temps l'esprit ya mona na mona bango olandi ba mikuse. Donc c'est que tout le monde parfois l'église parce qu'il y a des églises pareilles hein tout cas zoloba tout ça ils ont Jim on les a première question deuxième question ils ont mais bible aux autres ils ont bon mais pas ba misima ba mo ba la pena est-ce que na ba prophète ils ont ba prophétie tout ça ils ont raté ba ba manière ba travailler que ça l'ensemble calmement. Mais vous avez parfois apparaître comme s'ils ne sont pas dans le vrai, mais vous avez agité dans ma c'est la kimia, au moins la prophétie, ce qui est solo makambo kolba. Bon, on a posé la raison la deuxième question pour moi la musulman les kamama be musulman salama bima et bi bosser tout monde église répète banane ta béton. Bah on a dans la secret makasi parce que vraiment la secret makasi. Puis pour moi la prophète il y a islam la religion wana. Bango le liboso de côté religion tout côté monde djinni monde révoquer l'esprit ba fongolo miso okoma na prophète pour bon mona bon yoka parce que monde le côté de okita l'esprit il faut dans tout mona oyoka miso fonga mao o na ndo enso le prophète ça msala mona makasi o na démon leka o meka baba mona baba so démon leka yo mona te il faut dans tout mona soit ntama sala ngulu o mona démon leki. Mais tu as science, nous avons des démons, il y a dans les cas, ça m'a comme ça. Puis bon, après, ça monter ma casse aussi porté, tant que ma bé aussi porté. Vous l'avez dit. Et puis après, c'est comme tellement. Il faut tant qu'on continue à faire dans l'esprit. C'est aussi ma bé, aux gens monter maman ya bomba. Et écoute, les gars, yo mon nom, tout travailler si, écoute, les cabinets abino. D'ailleurs, mon nom m'a belé, maman. La salle m'a belé, la maman m'a belé ma casse. Est-ce que tu vas pas bamboa, na bablu wa nia ou bampouk bampese. Au travail, il faut continuer à tamboa. Tu vas travailler. Bampese. Tu vas travailler. Mais soit la personne évoquée la tini dîner sur dîner de tini dans la seconde qui n'a souffert maniaou de souffert ma tabac souffert manier mon doit ben que ça m'a ramené là on évoqué dîner mon tini fait dans aime ça que il bambou na boutique ma prière d'ailleurs oh quartier moi sans mbongo yo si mon sans YouTube deuxièmement dans la banque kama maman va teka la onzo nzambe te ba ke bambou la onza maman teka maman amolo bénéfice mon elimo aime ça na moi le ka na iba maman na mbongo na ba onze baboutique ba mungu ebunga baboutique kaba mungu ba kati basala ba multiple ba démonstration yango ba mungu wana jini to ga mizi so mizi basa démonstration mu jini wana ndakina na boutique to pe na magasin to pe na compara bataki ibi mungu yo pesa o ese ce qu'on habite so ki souffre wa PC na ebite so ba ki souffre wa niawe na ebite mu ndo ba ni wa ko sama ramne mais ça c'est na tindie akapesinga mungu wana ulandi. Ok, merci beaucoup Moussa Kolwan, les acquis juste introduction pour notre témoignage au Mona. Mais le lot, le bel angoté, bissom église de réveil, Tozana Matanga. Oh, yotomungsi artiste munene, Mama Lissi, Kunda, à Pambola l'église. Mais sangwane comme la qu'on en dégaine. Et puis oui, c'est surtout comprenez. Bakunda bapamboli batu ebele hein basu papa l'église ebele mais pour anini so ba musicien bazana matanga nje ba pasteur bobeta ngoma kara bo sala ba réunion te boya kolela na ba musicien mais so bino boya matanga mo ba musicien ba yaka ba olela na bino na ba mingongo na bango na banini na bango bon pasteur non le yo sangana réunion ça bobo n'habite so na ngamba RC to ba confession musu ba sala na habite RC même susu bon ba ngaba po na ngaba vraiment ba pasteur plus pas ba pasteur oyo ba za ba moyen ba mettre na mboma makasi plus pas ba pasteur mine ba mettre ma ba sunga te pardon bandila na bi plus pas ba pasteur ba sunga ba mettre ma be o la pasteur dans mboma moi mtu wa kile la pas sunga au contraire musu ko sekai au finga ya cholai mais le sunga yo sekai au finga et ba maman la ba yemba ba sunga biso et ba nzima mo ko ta ba téléphone na biso ba sama mama minere ba to bongo la mitima ba nzeba nzimo na biso et ta ba ko yibi kambu ba ba te faut ko contribuer na makambu na bango il s'agit de ce que l'église de rêver ça na ba sa ta contribution ba pesa nga so ina ba mbo mande ba passer ko ba mbo nga ma mutimo za ngoma yam so se peta atape don pe na famille wana ya kusunga bango parce que ba ba to ba sungi na kata mama nzambe makasi ba sali musala makasi mama nzambe et là on a l'église de rêver le qui monter ma belle qui makasi ba pasteur vraiment bolimbi ça so ma be ba pasteur ba mitia ma be ya to mo na nga awa o ma musicien mukili ta faire combien de personnes sungi ba famille et la famille qui na wa poto na asungi alongo ba na to chômage bazonga la mbongo iko combien de personnes qui na campagne na poto mi famille la poto ma bana hizi an mamna poto ale momboka to bandundu to kikwiti to nini braza to benini ba idiofa an wala poto ils a pas si
Le pasteur a neti. Na mona on habite après marche ba na mona qui conseil mo marche ba na mona qui conseil la musicien na. Na habite so musicien ya mukiri ya Nzambe. Bon, c'est là un musicien chrétien to ba pasteur ndé ba zamba ba so visa na pasi ba musicien profane bango ba ibani mingi na ba ouverture na bango ba so ba musique. Ba ina hotel ya, ba ina hotel ya. Ba invitation, ba ça protocole, attends mon protocole na. Et je peux invitation, il y en a des protocole même sur 5 ou 7. Ce que des gens pas toi bengi suana M chose wande kuna sani akina bon so protocole tambo ala bangwana bakete point mais ba eza bango ne sauter hein ils non yo kate mi na biasko non yo kate pour commisiféré non commisiféré na pese exemple bon pese exemple ya faire ka longul ba chômage ba ça bazal la kata monde vraiment beme ba ça makamo pe msu moje alonguli be chômage mona kata famille mo be amine po tout temps ozonga be muto ba pa mole kuna dibana mbuka ozonga bo komate ozonga pe na mutu ka ozonga pe na bilamba alors on peut pas porter faut on mêler pas on peut famille parce que biso une église rêvée à tes points au monde église rêvée par les athées église rêvée pas sur la tête dans église rêvée parce que la liga ba tout moquer ba nyo comme ka ba ça la hier offrande de côté pas sous ba protocole wana muke côté wana yo ba nyo ku simba mbu bana ba ki mana kati yo sunga ba te voani yo diko zo ka ba to mulaka yo pasteur ba ki mana kati église on est évangile mabe. Tout ça, l'évangile, moi, je suis là de travail, merci, l'homme de Dieu. Je pense, soulever le moment est très important. Que au Batparomo, dans les lots, tout ça, sans polémique, dans la génération, tout ça, on a des 4 étoiles. Deux d'un côté, il y a profane, deux d'un côté, il y a chrétien. Ce qui est en tant qu'évangéliste, c'est un sali, ma bé mingi. Les lots pour commencer la bolam mingi. Donc, il y a aux amours, yebi, ma bé, au puis la malamu, au sali boutou, au sali la skomoy. Tant on a été là, analyse ni yo ça par rapport à fait pour tout le monde stade il y ma bé côté chrétien nous avons pasteur Moïse et pasteur Mike côté profane tous allez na frère Fer et na frère Fali donc ils ont ningi sampé est-ce que ça a des conséquences c'est ça pour ma kamnango ni ba ko retenir parfois cause la cacher dedans chaque eloko na simanango dans l'esprit o enima eloko wana kena na ngambo ba concert ba Fer ba Fali bango ba paye nous avons fait concert à stade, parti stade. Pour la bonne c'est normal. On a simé un concert au Bassala Kawana. Bamba bato makira monde mabe. Na simé un concert au Bassala Kawana. Partout simé na Satana. Il a un concert au Bassala. Elle est excuse à amour azora ya bato. Au moins la kene concert. Mta kufi na concert. Soit ça kufi c'est pas après simé 2 ou 3 jours da kufi. Babino on est salé mara. Parce que partout Bassala qui na Satana na ko bato ba minima bato la au boma bango. Ils ont l'esprit ils ont animé bango. Et dans la bande qu'on a vu sur nani Moïse Mbi Mai Kalamai et pour dans ngai mambo sala au moni Moïse Mbi a telo be Mai Kamba be to Mai Kamba telo be Moïse Mbi be tchon ceux qui vont sala pour Nzambe gloire à Dieu mais ceux qui vont sala pour la concurrence on est sur Nzambe té on est mabe Nzambe za Nzambe concurrence té sala la Nzambe ndenze moti no to pe e moto na mutema sala que mona mninga sala pour ça pour prouver mninga na be tape ko leka e wana se Nzambe za souté wana ce qu'on a simé yo abongo au sein de Nzambe de simé yo abongo ko ba demande ba ko ta ba fia bato parce que là sur Nzambe té on va ko animer concert wana Nzambe té parce que au sein là on a mutema nini et ça Nzambe tatindio au sein de la concurrence té sur la concurrence wana ya mabe wa sur Nzambe té mais ça qui a ça na mutema mulima gloire à Dieu mais ça qui a na prouver mai kama to mai kama na prouver Moïse Mbi wana Nzambe za suna kate wa ko comme ça ta na ko koti est-ce que musique pesa na zanga kiss musique profane zanga kiss ezana parce que belé pas ça dans Nzambe la kiss té mais belé pas ça dans Nzambe simé la kiss c'est na musique profane ya mokili pour ça la succès mokili ça qui c'est pas si nandine la pas si oui ba na hote na je m'en souviens ça ba belé bon ça succès sans kiss ya pas si pour mutu abeta musique wana odia mokili wana atoni ça ba stade voilà stade wana il faut signer impact ngala utia monde qui sont ebisa ça ba impact bidu wasala na simba te ende même Nzambe sans Nzambe dans Nzambe ministère qui était mais toi ba ministère au bazar atoni ça stade mais ana moi ça pasteur Detnan. Na kombisi ko lobi. Oseki. Na segi makasi. Donc ce que pasteur pas pasteur mission au couton de sa stade il y a ça nous ça n'est pas fan mais moi c'est dans un pasteur et simba dans bon azana soki moi ngana ko za pasteur moi c'est pas ko za ndoki oyebi pardon na ko za pasteur moi c'est pas ko za ndoki ele ko teke sur la pasteur sur moi ça ndoki ni na ko côté lola mon ligne na monde ko vanda te soit pasteur azo dominer soit là pasteur abala ni pe na ndoki ba yeba peut-être parce que mon ndoki mais ba na ndoki
asi ala la pena ndeka la mukane ma yebi pété so ba yebi so penza la kelo wato atika po yeba pété basangana bango pe amo ke ntama na soki oza ndoki ne bo kima mais so na bala sote oza la ignorance oza le peka bongo abebi so mo beli makasi ako tufuma kama vina yo ako tufe ila passe pour mon musicien mukili asali atombo ma yeba makasi asimikise ya passe mona mondo so za nzambe te fo ya satana sans nzambe o yeba na te OK o na so foto yeba na te na ministère pe ganga luka nzambe za mtu mabondeli za mwasa mabonde to mbala mabondeli ni nzambe osali o yeba mais so sambela te o finana soit okena mona kis soit o luka nzambe na ninga boso nzambe osali la awa luka nzambe to soit kina ngama ya satana nde o so élévation o yeba mais so ko zala nzambe te o la kesa misiki mama mukili na yeba ya o finana o to yeba te amo yokena kis eza pasi na mieux passe la mission ba yeba na mukili domaine net ba biloko net ni otala penza na musique profane otala lobi o ezakisi o tina manda butu parce que yo sali la butu ya liboso na ba succès na ba succès ba betaka na kiss ba succès ba faire rappeler wanda betaka na kiss ya facilité ba mutu lo moya yo ka musique ana tika akati makama ko ta concert il faut signer impact pour se mettre ba to lo nganda ba ko ta concert na yo ya kisi OK ils ont vraiment kisi yebi ça comme les amis simanda quoi petit moi na avenue bino ayi mala ba toilette zoye ki c'est ce que le concert à stade on met un concert à stade banité attendre sa stade voilà so ba to attendre belé so roye belé elle so 5 personnes dans la famille là donc elle so roye pété pour ayi banité pour si ma pe kisi te pour ayi bana il faut kota tant on ça la le to pas bomi a pèse makila ba to mais on ça OK et ça passe si pour mon ministère o ya simanda ko asali akibeta ya stade marti ya ebani pe bato tondi o zoete comme exemple na personne ya mbungu zo ta tete da conseil mo ta balabala to na kata école mobe a sata 1000 francs ata 500 francs au fele bato boyate pour ebani te so ai awa bato ya ba camarade na ye ni boya o mba uti gomba ya a uti ko ya te pour asali no kombo te pour assigner même partie te monde alelo itaka kiss na nzambe soit nzambe soit kis sans nzambe au réciter pour que musigate parce que toi comment na mi balende te nzambe obenda batwa kende lo la sata pa ko batwa kende basika yo mo est-ce que ça pena banzemo mso yebi ke on nzemo pena eza nzemo mo normal te pour modèle batwa olingela ngo eza normal te eza kiste na ya na luba eza passe à moi que beti nzemo mo ya conseil ya o ba emela ka mukili ya Congo mso ya toli on a nzemo c'est normal mais plus par banzemo belé na obandela qui c'est na carte pourtant on a signé des impact ça dans nzemo wana un esprit aux carte nzemo wana yo tan woye mo esprit ne kotio esprit ambiance poste bango ça esprit ambiance e kota ndeyo ulandi ba wati na esprit ambiance kota batu e kotio ko na esprit ambiance kila nzemo na bien na ko fona baga baleta nzemo makasi ke fana ba wana esprit ambiance kotio déjà ulandi ya on fait de bonde la nzemo makasi bonde la nzemo no tana nzemo na téléphone na yo banzembo otaka banzembo ya ministère na biso mukili oyo eza d'esprit oyo nimaka ngo tango yo tango yo kango yeba ndako no komi rempli na ba démon bakota kata ndako eza bongo pe faire mabongo chaque nzembo eza na esprit zo nimé yango il faut yo kango esprit ne kotika tsomba la moko yango atebeba kuta ba komba akosu banzembo mukili oyo yemba oyo ndebe na twa komba la vie na vie batebele yango luka ko tsanzembo oyo eza ko nife ba na nzambe ozo te ya yo nzembo nzambe yo ka nzambe vraie adoration nzambe ala nzambe lié jaloux alingata ba séparer ba sanctionner mutu nzambe nga yo adoré ye osaila nzambe o nzembo yemeli mukili ya nzambe za kuna te eza nzembo mukili satan na za kuna kokota yo po anuire vie na yo. Merci beaucoup, Vange Torozongela na mikolo koya. Poto bita sous ma solo oyo na profondeur. Ni le basuka na yo numéro de téléphone. Ni le basuka na nga na zote ya bana nzambe et to luka tout bon nzambe ekota kata biso et Yesu oya kala mingi so kwa ye ndo kenda ko la nzema mokili okende wapi et yo pe ndoza pasteur aussi ma baki so sala kamba biloko mabe okende wapi na vie wana et pe sa vie n'est pas na Yesu Masia et nzambe wana akokangola yo ba difficulté zo leka na wana et pousser to kende ko simba kisi mais o pe sa vie n'est pas na Yesu Masia même si ma kamote ma vie ne simba te ya benga numéro na wana 089 62 69 424 089 62 69 424 numéro na ngala WhatsApp soko bengi quelque chose ba difficulté non ça l'appel ni na bonde pour mutu tout azana problème siko zo la ngai et benga ngai na ko bonde la pour na ko vivre miracle pe
témoigner nzambe asalaka pas chance à badona batu et benga nzambe wana osaela nzambe pambola biso. Merci beaucoup à Pambola Peyo, mon sapol évangéliste. Nalingi bino mingi, abonnez-vous massivement, tirez kawana, cliquez, bon s'abonner puis partagez l'émission. Ceux qui connaissent ma soeur, ils ont été détectés dans le ciao. Mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo bateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kandi elobi